vous abonner na Lewis TV. Lewis TV, vous abonner pour moi m'en bien. Vous nzambe ningi na kati. Vous c'est capé ningi na kati mais na ba masomo moi bien. Ouais bien que récupérer moi parti là. Récupérer à Udo vous abonner. Au moins on toc. Le bal au bâti. Mille seka na santé. Donc vous abonner. Bote na batunyo so balandi biso, vous allez colober la nini. Oh. Tata, obi. Nikambo to colober la lolo, eza nikambo ya. DJ Kalamai. DJ Kalamai. DJ Kalamai. Oui, na libon. Kalamai. Hein? Zéro action. DJ Kalamai, DJ Oreim de la Katata, Nayaya, Asalinini, DJ Kalamai, Oreim de la Katata, Nangai. Yukangai, solo, makomi à tata, Elobi, une femme sage, bâtit sa maison. Amen. Et tu as la compagnie à Yuchumbo Yukangai, ou bien la Kingatinani. Balobi, une femme sage, bâtit sa maison. Si Poyo, Yoko bâtit en Dakuna Onaboye, Yukangai, média, Eza et Sikate, Yoya, Kobeta Masolo, Yavi conjugal Nabino Nyoso. Yokangai, Asalamabe Tote, Gaina Kukota na Makambo Nabino Te, Kasingana Lingina Lobana Oboe, Ozali Mwasi, Solo, Ozali Kolo Baba Sali Omabe, Kasi Esengeli na yo. Kasi Esengeli na yo. Kozala kaka na motema ya bo mama. Tango yo ye, na etando ikie, oloba ya mabe oyo, DJ Kalamai asala kiyo. Batonyo soba ebi, ya embe la kanga ina tatana ya ya. Ba ina etu babu ya ye. Aya, akutema na eba olobota ya ye. 3-0. Boyeba, ba commentaire na bino, bana na bino pe batanga kayango.
Solo, esenge la kinanga ina kanga chombo. Puma kambona yo ki awa. Ah, te Congolais komi moti mama be kolika. Te Congolais le kisi. Te chombo na kozongi sa. Très bien. Solo et Sengeli Bongo Simoni. Bongo yo kozwa nini? Makambo mosusu pe zali makambo ya kome makane tando inkete. Oseli mabe. Obenga kinga tina nini? Kala, yokana ebisa yo. Yokana lobana yo. Na makambo boye. Bobela kakutunga ina tatate. Tuko pesa bino mokongo. Bali patata na bangu. Bulu katate na bino na tatate na ngaite. Mwasi. Yokangai. Ozali mama yabana. Bakisa lisusu mai na vino na yo. Eba na kolangu isa lisusu migisi. Bonjour à tout le monde. Vous abonnez. L'OE TV, donc, on va dire ici qu'il y a l'information du Togo Isaïe. Action! Meniel! Louis TV! Meniel! Louis TV! Solo, Zalina, passe! Solo! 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 Lewis TV, vous s'abonnez na Lewis TV. Ngai mobiki si na s'abonner déjà. Oyo nyoso ako s'abonner te na Lewis TV. Ma kolona ye ekobota mabiata. Bokilona ya kokanisa zali na mayanzi. Kasi ekozala mabiata. Bozali mikolo bososola. Lewis TV. C'est Lola. Chaîne oyo tata na bamwanzi batalaka. Tata apambola bino. C'est fort. Ma corde.